Nawasat babule nzambe tata nkolo Yesu Kristo tata mulimo santo papa simungu nkyangani ya solo papa lelo zalim kona lipemi na nzambe na bosali mikolo motoba biloko nyonso oyo salaki pe biso bato nde mukona sambo nde opemaki epesa mele biso basali na yo bana na yo na sena tango wete toko kokumisa mukona lelo yango papa eponami epesa melingai mu mwana yo putena koko fungula mukana bomoi. Ya solo ezali zamba monene oyo na ngai moko nakoki te yango nasengi mawa na yo likolo na biso yo moko kita mpo tokokoteya bana na yo ngai nakokozala obele simple instrument maimanso tokoteya mene sikoyo ekokotonga kati na nzoto na biso tobomba tokokosalela mpo ete na mokolo na suka tokokobika tokokosepela yango na yo nzambe elikya na biso ezali ete ewuta ebandeli na programe ntina suka yo moko ozali na biso elongo kotambwisa biso ndenge ezali bolingono mpe mawa na yo. Na komo na bino wasat babule tata mwana pe molimo santo otosengela maimanso. Amen. Na komo na tata mwana pe tata molimo santo to bandaki na banzembe. Biso banso to yebi ete mutu ako yembaka ako bondela kambala ya mibale. Koyemba ezali ko bondela mbala ya mibale. Kasi banzembo nini oyo biso to koyembaka? Tozali bandimi bakosengaka biso ete tokokoyembaka banzembo mpo na lokumu na tata nzambe ntango na ntango soki tozali koyemba banzembo tozali kosepelisa tata nzambe kasi tokokoyembaka banzembo ezali nango na ntina te oyo ezali kopesa nango lokumu epai na tata nzambe te wana ezali mabe nde na biso baoyo tobengai bandimi esengeli ete ntango na ntango tokokoyembaka banzembo mpo na lokumu tokumisa nzambe na biso. Tango tokotaki awa na kati na kilts ava tokokobanda biso banso tomonaki ete toyembaki nzembo na bato banso nsima bakoral mpe baflitiste bayembeli biso banzembo na nsima na yango toyoki mabondeli banda na banzembo na mabondeli nyonso eleki na esika oyo ezali matei na banzembo nyonso oyo bayembeli biso moko na moko esi azwi litei mpe na mabondeli toyoki na esika oyo ntango toyaka na ndako na tata nzambe tokotyaka attention na maimanso na banzembo baza koyembela biso mpe na mabondeli pamba te ezali matei oyo tokotangaka na kati na mokano na tata nzambe ekozala kaka kokomplete bayembi mpe na mabondeli nyonso eleki na esika oyo na banzembo tozali bapaya te pamba te bakoko na biso oyo basalelaka nzambe liboso oyo tokobengaka bayuda bango bakumisaki tata nzambe toyebi ete banzembo ya masanjole ezali banzembo na mabondeli ezali kasi na nzembo na ntangi na mokolo na lelo ezali nzembo na papa moïse ezali nzembo na mabondeli papa moïse amonaki ete ya solo mokili oyo yo tata nzambe nde moto asalaki yango maimanso tozali komona tata nzambe moto asalaki yango kasi na ntina na masumu na biso tata nzambe akitisaki mikolo na biso mikolo na biso ekomi mikuse soki totangi na ebandeli na livre ya genèse tokomona bato na kala bawumelaki basalaki bambula ebele bavandaki ba 800 ans ba 900 ans kasi na ntina na lisumu tata nzambe aye kokitisa mikolo yango papa moïse alobi ete mikolo na mikolo yo ozali nzambe ozalaki nzambe ozali nzambe mpe okotikala nzambe yo nde moto kosala osalaki biso biso bato tozali neti bafleure tozali komona ntango ete eyaki banzete ebotaki matiti ya kitoko nyonso ekomi vert kasi na ntango ete ekomi kosila tokomi komona ete malile ekomi koya makasi ekotelaka mpe ekomi kokweya ye alobi ete biso bato mpe tozali ndenge wana mikolo na biso na kati na mokili ezali mikuse na baoyo bazali nzoto mike 70 ans to 70 ans na baoyo bazali barobiste 80 ans yango asengi ete tata nzambe pesa biso mayele mpe bobangi na yo mpo ete tokokoyeba kotanga mikolo na biso na se na ntango ngai na yo tata mama mwana tata nzambe akokopesa biso mayele ya koyeba kotanga mikolo na biso na se na ntango mikolo na biso ekomi mikuse
L'élopomone est mutagogi si 80 ans, 90 ans, 100 ans, et comment la vie se passe. Pour la nini, nati na masum. Kaselin kolobe te teke, to wou me la kaka na masum. Pour être mi konabise le koma, et comment me kousete. Kasi to tika masum, to koko sa la bolam. To koko sa la bolam, ou yon denge nini. Il faut que vous ayez bolingo, pe ma kansi à tatan zambé kati na biso bato zali nini. Na etambo li na biso, ne zale li na biso, na misala na biso. Moko na moko ayibete, bo moyi na biso, ezali neti fleur. Lelo boti, lobi e kokufa. Biso pe tozali bapaya kati na mukili oyo. Tozali ba passager. Toyaki, tatan zambé atindaki moko na moko mission. Pour être que ça la carte na mukile pambate ba papa balobaka na biso ete na likolo to za la angelo avant to ya na sena tango to senga ka permission ete nzambe nga na linga kende pour te na to ngosale la yo to ya ki na mission kati na sena tango ete ngai na kosali sa yo tata mulimo sante pour être obunda bitumbo yo oyo to zali na ngona sena tango. Kasi toko bosa na kabitumba yango to eko bunda. Toko zwaka ki mosuni to cheli boso, to zimi limo na biso, to bwaki. Yango la papa Moïse azako rappele biso ete, mikolo na biso, ezali mikuse. Tata Nzambe, pesa biso, bobangi na yo, pwete toko koyeba. Toko lala, toko lamuka, mikolo ezako kende. Moko na moko, tata Nzambe acha mukolo na ye. To yebite mukolo nini. Oye kokome la nga, oye kokome la yo. Yango na tozala na bobangi ya tata Nzambe. Mutu akozala na bobangi na tata Nzambe akobatela kaye. Meme lelo mukolo no ekoki okei, soki osalelaki na solo, esika na ezali. Yango na tokolonga bandako, tokoyaka na esika oyo, pamba te. Tokoyaka, po ete toko kobongisa kibokonzi na biso ya likolo. Pamba te na mukolo wana, moko na moko, toko kozonga ndenge toyelaki. Toyaki banjelu. Est-ce que toko zonga banjelu? Yangwana mutuna, moko na moko toko kende na yango. Est-ce que o ngai na kosala kana misu na tata Nzambe? Soki mukolone koki. Nako yebisa ye nini? Nako kota na bokonzi na ye, to tango na tango, toko sala kamabe, ki bokonzi na likolo, toko tchaka ango pembeni. Yangwana to benga imbandimi. Bayamba ki biso. To tiki masumu. To yeyu kwa bandimi ya tata Simo Kimbangu. Pwete to kukosale la Nzambe na sena tango. To kukosale la ena solo. Moko na moko to yebete. To yeba kutanga mikolo na biso. Pwete to yeba kutanga mikolo na biso malamu. Pwete to kukosala na bobangi na Nzambe. Yango ba kutangi la kabiso mibeko. Yango to tanga ki na mibeko. Na Exode chapitre 20, 1 à 17. Biso banso to yebete, mibeko yangwana ezali bazi ya ki mundimi. Mundimi oya zangi mibeko azali na mundimi te. Tata Nzambe tanga salaka mukili, amona ki ete maye nyonso oya salaki ezalaki kitoko. Ayiko sala, bakoko na biso Adam na Eve. Ape saka bango mobeko. Pona kola kisete na isika o mobeko ezalite, eko zalaka, isika moko pamba. Memi na bandaku na biso, toko zalaka na mibeko. E loko boye, eko koko simba mate, e loko boye ko sala mila boye. Kaso ki mobeko ezalite, desorde ko kotaka. Libota ba na Israel, bakenaka na bowumba. Bowumba ngwe zalaka ndenge nini. Koko na biso Abraham, ye alukake loki na tata Nzambe. Tata Nzambe akomimonisa makai pai na ye. Aya kosala alliance na koko Abraham. Aye bisaki ete to salingano na alliance. Na alliance wana, koko Abraham na tata Nzambe, baba na kotambola nzela moko. Kasi ekomaki na tango ete, tata Nzambe, asengaki apesa ye makabu, mabonza. Koko Abraham azwaki ngombe, azwaki meme, azwaki ntaba, azwaki pijan, azwaki ndeke. Pweta koko tumba mbeka. Kasi akamataki banyama minene apasulaki katikati. Azwi ndeke na pijon, amone yango kezali na ngwe loka muke. Achaki yango ndengwa. Tangu moto na Nzambe utaki na likwele kitaki,
etumba ki kaka banyama oyoyo ya kabula ki katikati ndeke na pigeon yango ezwa ki moto te na butu ko kwa Abraham alali tata nzambe ko monisa na ndoto alobete libota na yo eroke na buwumbu ya 400 ans ko kwa Abraham yetangu na ye ekoki toyebi descendance na ye ayeko bota Isaac Isaac ayeko bota Jacob Nesau na descendance ya Jacob ne ebisika bango bakenaki na buwumbu Jacob abotaka bana 13 kasi na Israel bakokontaka bana ya basi te mingi tokotangaka bakokontaka 12 otokobengaka le 12 tribus pamba te 12 bazalaki ya mibali moko ya mwasi oya 13e mwana bana na ye 12 wana bazalaki kobokola ba meme to banyama ya tata na bango na zamba kasi na mukolo moko toyebi tata atindaki bana bake kobokola banyama atindi mwana na ye oyo abandaki kolinga mingi Joseph landa bandeko na yo bandeko bakoma idea na jalousie pamba te Joseph ye azalaki deja na elembo ya tata nzambe pamba te abandaki kolota ndoto ete ya kokoma mutu munene alotaka ndoto ete sanza moyi minzoto nyonso eza kogumbamela ye ntango aza kobetela bandeko na ye histoire bango babi ah ye azali nani donki biso tokofukamela ye boyina ni eyaki bandeko ne babi bon lokola ye nde bolauti ndoto biso ya kokoma mokonzi na biso tika toboma ye na kati na nzela bakangaka ye balingaka baboma ye kasi lokola ezalaki programe ya tata nzambe te babwakaki na kati na libulu nde baoyo bayaki baye koteka ye nde ayaki kokende egypte kuna akendaki kuna abonaki pasi kasi sukasuka ayaki kokoma mokonzi bisika bandeko ne batikalaki nzala ekotaka pasi baye koluka biloko na egypte nde na ntina wana nde libota bana israele ekendaka na ntina na nzala Joseph ntango ayebaki ete oyo ezali bandeko na nga asalaki ete akangisa leki na bango mosusu benjamin atiaki elembo ya kopo ntango bakangi ye alobi te fo bobeka tata mpe libota mobimbelanda ngai ntango bayaki nsima nde ayaki koyebisa bango ete ngai nazali ndeko na bino esika na tokotangaki ete libota bana israele bakei na buwumbu kuna toyebi ete bavandi bambula na bambula babotani libota ekomi munene kasi na mitema na bango bango bayebaki ete bazalaki na promese oyo tata nzambe apesaki mpa koko na bango Abraham ntango ekokoka bakobima na buwumbu nde kuna babandaki kolela kobondela kosenga mawa na tata nzambe tata nzambe ayi koyoka mawa na bango yango wana ayai koprepare papa moïse pendant 30 ans etumbu na bango ezalaki ya 400 ans kasi bayai kosala 430 ans mpona baprepare papa moïse mpona nini papa moïse azalaki na makila biso banso toyebi ete abomaki égyptien tata nzambe aprepare ye ayai kokutana na tata nzambe amoni ete nzete ezali kopela moto alobi ete moïse longola sapato na yo pamba te sikoyo ezali bule esika wana papa moïse nde alongolaka masumu atubelaka mpo ete akokozwa mokumba monene oyo oyo tata nzambe apesaki ye abimisa libota bana ya israele na buwumbu toyebi tokotangaka mokana na tata nzambe maye manso bamirakle oyo esalamaka mpo ete farao atika libota na ye kasi ezalaka pasi sukasuka tata nzambe ayebi elembo ya suka tya makila mpo ete nakoboma bana nyonso ya mibali ya liboso awa na egypte na ntango wana farao akolibere bino esalamaka ndenge wana farao yalibere bango bamonaka makamwisi ya ndenge na ndenge oyo tokolobaka mingi oyo moïse apasolaka mai batraverse mai bakomi na désert nzala tata nzambe apesi bango biloko ya likolo oyo tokolobaka mana suka tata nzambe alobi ete non il faut nakokopesa bango mibeko mpo ete na bisika bazalaki
bazalaki na banzambe ya ndenge na ndenge. Mususu akomona moi alobi ezali nzambe. Mususu amoni sanza alobi ezali nzambe. Mususu amoni nzete alobi ezali nzambe. Yango wana tata nzambe ayebisaki Moïse. Yebisa libota oyo base prepare po ete ngai nzambe nakokita nakokopesa bango mibeko. Moïse abongamaka, tata nzambe ayekopesa bango les 10 commandements oyo tokotangaka. Lelo yo, les 10 commandements, ezali lisusu epai na bango te. Ekomi epai na yo na ngai kimbangiste. Papa Mfumalongo, papa Simoni Mbangu kianganya kolobaka na biso mikolo na mikolo. Libota bana Israel, bango batambolaka na mosuni. Biso lelo yo, tozali kotambola na molimo. Bango na mosuni, bazwaka mibeko. Batamboli. Kasi batosaki mibeko te. Nako yima na bango, tata nzambe abomaka bango na nzela. Tokotanga kapi bale pamba bakotaka. Yoswa na Kaleb. Misusu wana bakufaka na nzela. Pona nini, nati na kozanga bondimi. Sir 600 000 o babimaka. Batanga kaba na mikete, batanga kaba mamate. Batanga kaba mikolo. Plus ya 20 ans. 600 000 armée à Moïse. Kasi deux personnes pamba bakotaka pe ba oyo babota makanzela nzela pona ko l'accepté mibeko ezali passe mibeko ezali loko ya kosakana na yango te lelo yo ngai na yo bapesi biso mibeko kasi mingi tuta kotala kaka bakolo bakana bango kaka boye bako repeta kaka na ngonga kaka boye banda bateyaka biso mibeko tina mukona lelo. Et loko ni amalonga te sito moni. Kasi to yebete, ba ngo ba zwa ki mibeko, so ki mibale pamba ba kotaka, o ba utaka na Egypte, biso pe ezali na biso pasi. Tango toza ko neglije mibeko, te yebete toko kota te na kati na bokonzi na tata nzambe. Na mobeko na biso mkona lele toko kene na ngo ko yima yima. Libota bana Israël ba zui maye nyonso tata nzambe apesaki bango. Ba moni ba miracle, ba lie biloko wuti na likolo, kasi toujours bazali na koyima iba. Bazo yima epai na Moïse. Ah, banda to yakiao, toza kolia misunite, toza kolia ba poisson te, toza kolia ba ndunda kitoko te, yo Moïse mtomemaki biso awo. Moïse atombokaka, ayebisi tata nzambe. Est-ce que ngai nde munda boti liboto yo pour ba kokonyokola ngai. So to tangi na nombre na chapitre 11 to bani na 4 tina 6 to komona. Pamba te makanisi na bango nyonso ezongaki na Egypte. Pamba te kuna ba bandai kolia ba melwa minene, ba bandai kolia ba fruya kitoko kasi na nzela biloko na nyonso ezalaki te. Ko yima yima ya ngum te zangisaki bango bokonzi. Yango mte zangisaki bango mboka nelaka. Lelo ngai na yo tozali koyima yima na tina na mibeko. Soki bapesi biso mobeko boye tozali koyima yima. Soki balobi na biso boye tozali koyima yima. Kasi toyebe te na tina koyima yima wana tokozanga kibokonzi na likolo. Tata Molimo Centre Papa Simoni Mbangu Kyangani ye nde azali kotambusa biso ye azali nzambe. Azali komona liboso bisika tozali kokende. Kasi biso misu mazali kokufa. Soki bapekisi mundimi kosala boye te. Yo, ah, na kosala na ngai kaka. Eske nzambe aza komona ngai? Kasi toyebe te, maye o nyonso bazali kopekisa biso, mokolo na suka, ekozala na biso pasi. Lelo tosala na biso. Lelo toseka na biso. Lelo tosepela na biso. Kasi na mokolo wana, yeba ite okozalaka ka liboso yo na nzambe na yo. Bisika nde pasi na kolela ekozwa biso. Yango wana mibeko ezali nyonso zomi. Mobeko ya moke ezali te, ya monene ezali te. Mobeko nyonso ezali mibeko. Pe ba principe nyonso bateya biso. Yo moko yebi, tata, mama, mwana, mundimi, eloko nini na kosala, ne eloko nini na kosala te. Conscience moko na moko, ete ya kabiso. Likambo na zaiko kosala. Eske kosepelisa nzambe na ngai? Te kosepelisa nzambe te. Soki na bayuda, bakotaka mibale,
biso do kota boni pamba te bango batambola na musuni biso do tambola na molimo nani ayibi temperature na molimo na ye moko kaka kolo milimo nde muta ayibi temperature na milimo na biso yango na tokeba tobate la mikolo na biso nzambe apesi biso tobate la mibeko nzambe apesi biso tosale la mibeko na solo po ete na tango na suka tokokosepela longo na nzambe na biso tobuka mibeko te to mesure yango mpe te kasi tobomba totosa pamba te nyonso wana ezali bolamu na biso balobi ete biso nde tokoteya mokili yoki mbangisi okoteya mokili okoteya mokili nini ntango yo moko na mibeko oza kokoka te ntango yo moko na misala ozali kosala te ntango yo moko na bolingo ozali te kasi tozali na devoir ya koteya mokili yango wana tata mama na mibeko na kokendanga mosika te kasi toyebi ete nakoyibayima oyo tokoyimaka kibokonzi na likolo tokomona yango te totosa mibeko nyonso zomi mpe totosa baprincipe nyonso oyo yo bapesaka biso na lingomba naye kotanga na mukana na kronike mukana na kronike mokomi na yango batyai kombo te ezali bambuta muntu oyo ya israele bango nde bakoma mokanda oyo mpo na kolakisa libota bana israele likambo nini tata nzambe asalaka kati na bango nini oyo tata nzambe asalaka bandene bandili na mokili bakonzi nini tata nzambe apesaka bango kasi oyo natangi ezali papa salomo ntango atongaka tempelo mpe atongi ndako na bakonzi asengaka libondeli epai na tata nzambe ayebi ete tata nzambe ndako oyo yo topesi yo yango mutu nyonso oyo azali na pasi oyo ayei kolela na esika oyo tata nzambe eyoka mabondeli na ye mpe salisa ye bikisa ye ntango alalaka na butu tata nzambe ayei komonana epai na ye ayei koyebisa salomo na verse oyo natangi ya solo nayoki libondeli na yo soki ngai tata nzambe nakomi na kanda nakangi likolo bino boyeni esika oyo bobondeli ngai tata nzambe nakofungola likolo soki ngai tata nzambe natindi bainsecte elia bilanga na bino bino boyeni esika oyo bobondeli ngai nakolongola bainsecte wana mpo ete bilanga na bino ezala kitoko soki ngai tata nzambe natindi maladi kati na mokili mpo ete eboma bino soki bino boyeni esika oyo bobondeli ngai tata nzambe nakobikisa maladi na bino ya solo libota bana israele na pasi na bango nyonso baokenda kolela na kati na tempelo oyo salomo atongaka pamba te salomo azwaka eyano epai na tata nzambe mai na bango nyonso bakosalaka soki bake kosenga bakozwaka yango tata nzambe akoyokaka mabondeli na bango lelo ezali susu bango te ezali yo na ngai mondima ya tata simo kimbangu tata nzambe banda mokili esalama amonani kaka bisika mibale na bayuda epai mpe epai na biso lelo yo tempelo ezali susu na bayuda te yo na ngai totongi yango na bayuda lelo kilongo ezali lisusu te ezali kati na yo na ngai mai ezali lisusu te mai ya sima ezali kati na yo na ngai ndako na bokonzi ezali lisusu te ezali kati na yo na ngai na mboka yerusalemu ezali devoir ya yo na ngai mondimi ya tata simo kimbangu teme ya matei na ngai ezali ete ngai mondimi eske nakokokisaka devoir na ngai oyo tata molimo santo atindanga kati na mokili tata nzambe alobi na bayuda soki nakangi likolo bino boye bobondeli nakofungola yango soki natindi maladi bobondeli nakolongola maladi mpasi nyonso ngai nakotinda nakolongola yango kasi ngai na yo toyebi ete tozali na devoir ya kobikisa mokili eske tokokokisaka yango eske tokobondelaka mpo ete bapasi ekokosila tokobondelaka mpo ete tobikisa mokili lelo tozali na yerusalemu
tokotosaka Yerusalemu tokobangaka nzambe na biso tokosalaka misala nzambe aza kotinda biso soki tokei na Yerusalemu mingi kutu mabondeli tokobosana tokei na biso kosala makambo mosusu kasi nzoka Yerusalemu oyo tokotangaka na mokano Apokalypse Yohana monaki sekita ezali kati na biso banzambe bakiti baye kovanda kati na biso bato ngai na yo tozali na privilège pamba te toyebi nzambe tokopesaka nzambe maboko tokosololaka na nzambe tokovandaka na nzambe tokoliaka na nzambe biso nyonso tokogangaka tata molimo santo oye oye nzambe molimo santo papa simon mbonkianga eske pasi oyo ekozalaka na biso tokokoka kosilisaka ngo te mpo na nini bamaladi eza kotungisa mokili toza kokoka ngo te mpo na nini nzoka tata nzambe ayebisaka salomo soki bosengi na kofungola na kolongola na kobikisa tokomitala etambuli ya moko na moko ngai na yo mondimi papa diangenda alobaka na biso likambo bana bakobamba bino mabanga tokoyebaka ntina na likambo wana te tokoyebaka ntina na monene na likambo wana te mokolo mokili ekoyeba te bino bovandi na biso banzambe bakobamba bino mabanga tozali na responsabilité monene ngai na yo na bisika nyonso tokozali ayebisa biso lisusu likambo bisika nyonso botie likolo na bino bato oyo ya misala mabe bakoyeba ete elembo ya tata molimo santo eniati awawa eske tokoyeba onke awa na lima ndenge totya makolo na biso bato oyo ya misala mabe bayebi ete tata molimo santo azalaka awa mikolo mosusu baya kobetela biso baporte tala ngai nazali na pasi salisa ngai tala ngai nasimbaki kisi bikisa ngai okosala nini ntango yo moko ozali ya kobongama te yango wana tozala ya kobongama po ete tozali na devoir yango na matei na ngai natuni ete eske tokokokisaka devoir oyo tata molimo santo atinda biso kati na mokili soki tokokisi yango te toyeba ete mikolo na biso ezali mikuse tokotunama liboso na tata nzambe elembo atya biso ya pamba te atya biso bilembo po ete tobikisa mokili okomibikisa obikisa libota na yo mpe obikisa mokili mobimba yango wana mwana tata simoki mbango soki elembo na yo ebunga ntango yango oyo tozali na nzambe na biso nzambe na mawa senga pa papa tubela totika mabe po ete akokozongisa bilembo na biso po ete na ntango ezali koya ekozala na biso pasi soki bayebi ozali kimbangisi ozali kotambola mabe etumbu na biso ekoleka betumbu nyonso ya bato biso tovani na nzambe biso toyebi sekre nzambe biso toyebi esika nzambe azalaka biso tokoki kotambola te ndenge bato mosusu bakotambolaka yango wana tomibongisa po ete nzambe na biso ayokela biso mawa akokobongisila moko na moko kati na biso bilembo na biso atya biso po ete tokokobikisa mokili toyoka oyo aza koloba na biso alobi ete totonga Yerusalemu tozala bana mibeko mpe tozala bana misala na kati na poso oyo toutaki kofete fete ya le 6 août biso banso toyebi ete le 6 août ezalaki mokolo mama mfuma mbanza mama kiwa sisilwa atikaki mokili oyo na circulaire moko ya papa diangenda tokotangaka papa alobaki ete bana bolanda exemple na ngai tata na bino bamama bolanda exemple bamama mama mfuma longo na bizaleli na bango eske tokolandaka bizaleli na bango yango wana naye kotanga na mokana na baebele na hebre na chapitre 13 na verset 7 bokanisa batambwisi na bino ya kala baoyo bateyaki bino maloba ya nzambe bokanisa bizaleli na bango mpe ndenge bango bakufaki bongo bolanda bondimi na bango balobi ete tolanda bizaleli ya batambwisi na biso mpe bondimi na bango tokolanda bizaleli na bango ndenge nini
tokolanda bizalina bango ne tamboleli ngai tata est-ce que nakotalaka papa mfumu alongo malamu ndenge ya kotambola nakolandaka bizaleli na ye nakokendaka na bisika ya mabe te nakokenda na bisika bitumba te nakokendaka na bisika ya kotyola te ngai jeune nakotalaka papa mfumu alongo malamu mai oyo akopekisaka ngai est-ce que nakotosaka yango ngai mama nakolanda exemple ya mama mfumu alongo soki tokolandaka te ntango yango oyo totika bizaleli nyonso wana ya mabe po ete yango ekomema biso na esika moko te kasi tolanda bizaleli ya batambwisi na biso ya malamu yango nde mite kobikisa biso soki lelo tokofetaka bafeti na bango bafeti ya bapapa mpo na kokanisa bolamu oyo bango baye kosalela biso kati na mokili balingi ete na ntango na suka tokosepela na bango elongo towutaki bangelo ndenge nalobaki banene bandeli na ngai na mokolo na suka mpe tokokozonga bangelo moko na moko tokomitala bizaleli na biso est-ce que devoir na ngai ya mondimi ya tata simoki mbamo nakokokisaka yango soki okokokisaka yango te tokende na devoir wana ete natindama kati na mokili po ete nakosala kaka mabe te kasi natindami po ete nateya bapakano na bongo na bango bakoma bandimi kasi ngai nakoki kozala esika na bapakano te kasi nde ngai nakobenda bapakano po ete nakokomisa bango bandimi wana tata nzambe akosepela nkolo yesu krist mpe tata molimo santo bakosepela nde na ntango wana tokozwa likabo oyo nzambe abombela biso tata nzambe apesi bamindele un quart abombeli biso trois quart kasi tokozwa trois quart yango ndenge nini na bolingo mibeko mpe misala alobi ete totonga yerusalemi mai manso toza na yango mposa tokozwa yango kasi tokokotonga yerusalemi na mabe te toza kosala mabe toya kotonga yerusalemi wana tokozwa litomba moko te tokotonga yerusalemi na botosi na bondimi na bosali oyo nzambe azali kotinda biso toyebi ete nkamba yerusalemi ezali kotala biso miso na biso nyonso tokotalisa na yerusalemi ata lelo naza kosala mabe toza koloba ete nzambe aza komona ngai te kasi na bisika nyonso tokobombamaka nzambe akomonaka biso mpo ete azali molimo akotambolaka ne bisika nyonso biso tozali oyo tokosalaka tokosalaka ngo mpe na moi totika kosala mabe mpo ete tokokosepelisa nzambe na biso yango wana mwa moke tozalaki nango na mokolo na lelo bisika oyo ngai nakomi te tika ete ye moko tata molimo sant tata simoni bankiangani akokobongisela moko na moko na komi na tata mwana mpe molimo sant amen totema tobona notre père qui es aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons ceux qui nous ont offensés mène-nous induit par la tentation mais délivre-nous du malin car c'est à toi qu'appartiennent à tous les siècles le règne la puissance et la gloire au nom du père et du fils et du saint esprit amen.
solo lelo mokola yenga mutawuti kote ya biso ezali papa diacre responsable ya mboka ya Suède papa Ndangi kiambi avanga ye ate biso na mokanda ya Psaume 90 de 1 à 12 Mibeko ajwaki yango na mokanda ya Exode, chapitre 20, verset 1 à 17. Alekaki na De Chroniques, chapitre 7, verset 12 à 15. Pe mokanda na ye ya suka, ezalaki mokanda ya Hébreu, chapitre 13, verset 7. Oyo toyoki tobomba tosalela mokote mokola suka tosepela na nzambe na biso. E na kanisi tomoni bongo absence ya papa secrétaire ye akendaki na mboka na Afrique na mokolo ya lobi yango tomoni absence na ye. Papa évangéliste peut remarquer absence na ye na kanisi toyebi situation oyo esila ko jwa mama asila ko bungisa tato ya boti ye yango tomoni absence ya bambuta na biso a e na kanisi toyoka ki papa na biso papa secrétaire ya paki papa Emma asila ko bungisa bongo yaya na ye na mboka na Portugal. Toko senga bongo na biso banso ndenge tomonani na mokola lelo to telema po te tokoka kopesa na mbote. Toza pe na bandeko na biso oyo baye kotala biso na mokola lelo bauti bongo na mboka na Suède. Tosengi bongo na mama Mimi Ndangi Kanza atele mapote toko wakopesa yimboto. Tete tope sa mama na biso mbote na kombwa tata mwana peli mosantu na kombwa tata ya mwana peli mosantu merci mama fana yo Tete tope sa bande kona biso mbote na kombwa tata mwana peli mosantu na kombwa tata ya mwana peli mosantu merci kofana na biso tosengi pe na mutei na biso ya mokola lelo papa diacre responsable papa Ndangi kiambi avanga telema po te tokoka kopesa ye mbote. Na biso mote ya lelo ya azali bongo noko ya mama Merlin na kanisi biso banso tobengami bakimbangiste
toyebi papa o tolobaka papa ndangi kombo wana na kanisi erapele biso likamoko papa Pierre ndangi tika ete topesa papa na biso mbote na kombo ya tata mwana pe limo santu na kombo ya tata ya mwana pe limo santu merci tosengi bongo na ba eklesiaste nyonso batelema po te topesa bango mbote kobanda na ba longi kino na badiaka. Sa bekleses na biso mbote na kombo tata mwana peli mosanga na kombo tata ya mwana peli mosanga merci bambuta bofana na bino to komi bango na tango oyo to kotel misambuta na biso papa pasteur responsable papa Désiré tellement pote to pesa yombo. Thank you.
You know.